Babenda. Eza sombre.
Maboko. na nzembo na kopesa ndeko na ngai batone nzembo wana boyemba yango mete kwasi wombala ilimiane stop ok mais stop vous comprenez kega sumanda ne makisiane mane sekwaga edogauye on fait la compétition. Boluka, moto ayeli botinda nzembo moko na suma na mataye manzembo. Bana komina Labo, oye! Bana komina Mugila, oye! Bana komina Bazubu, oye! Bana komina Lakundumba. Téléphone. Nyanya! Bana Sidu Bangi, oye! Bana Naro Bangi, oye! Bana Mungala, oye! Bana Chwapa, oye! Bana Mbadaka, oye! Merci mingi na kombo na ngai na délégation oye kotika ngai na ndenge bolakisi bolingo. Esengo te. Nyanya. Na ye lelo koyebisa bino makambo ya mutuya mpo na mboka na biso, ya mutuya mpo na Kongo mobimba, bolanda ngai na bokebi. Nyanya bandeko na ngai
touti mosika parce que biso ndenge bozali awa bopesaki nga ndingisa nakenda na dialogue soki nakendaki na dialogue nazalaki na poids politique euti na bino mpo bondimaki ke nakenda bosalaki eloko ya malamu bosalaki choix ya malamu tokei na dialogue tosemboli makambo maso mpo tokende na élection elingi koloba nini ezali pouvoir oyo ya moko na bino boza na yango mpe biso bahomme politique tokamati yango tobombi élection elingi koloba tozongiseli bino pouvoir bino bopona baoyo bakoki ya kokamba bino mais biso na politique tokamati yango tokonserve yango yango tokendaki tozongisela bino pouvoir na bino maboko mpo na bino moko ya mibale toza na mokonzi ya mboka oyo bato baso ata alobaki te mayali konyimanima tatoloko esu 3e mandat te tatoloko esu 3e mandat te mais tala le 8 alobi ngai naza kuna te naprometaki bino peuple ke nakosala manda mibale nasali manda mibale ekoki nabimiseli bino Shadari Ramazani mpo bovote malamu te mabe boya bato geste wana mokonzi ya mboka asali ezali geste monene koloba te ngai nakokenda lisusu te na miretire elingi koloba nini mpo ebele bazokomprendre te elingi koloba ke aboyi bitumba na mboka aboyi babalatanga na mboka alingi kimia na mboka alingi bana ya Kongo alingi biso na bino alobi te mpo na ngai moko mboka ekoma na makila bato bakima na zamba babanda kokufa ekonomi ekufa nalingi te na mibendi tobetela ye maboko bandeko lisolo oyo ya monene nayebi bino lelo FCC bozoyoka kaka FCC tina nango nini na lopoto bayobi front commun pour le Congo front c'est-à-dire osangana baoyo bozalaki koyokana na baoyo bozali koyokana te osangana bokende nzela moko mpo na kotombola Congo mabeto malamu bandeko na ngai baélection ya 2006 2011 tosanganaka jamais tozalaka bato na bato bazokende na ndenge ya province na bango me mbala oyo toyokani te tosangana kosangana yango lilo eloba nini na nkombo na bino tokokotisa programme sud ubangi aza na besoin ya oyo nord ubangi aza na besoin ya oyo équateur aza na besoin ya oyo mongala aza tosangisi yango totila kati ya programme tobi bon tokosenga na bato na biso bavote yo eske soko obimi okosalela biso eloko oyo soki andimi iyo à ce moment là tozongeli bino tobi andimi iyo tovote ye mpo asalela biso eloko oyo babenga yango na lopoto cahier de charge dans un programme du gouvernement toyokani mbala oyo ezali ke napesi yo opesi ngai na nkombo na bino mbala oyo ezali napesi yo opesi ngai bana ebele bazosilisa université awa na sud ubangi nord ubangi mosala ezali te batata bazovanda na ndako bakompani ekangama makambo wana ifo esila moto na mokili nzambe akitisa mana malikolo mbala se yoko mpe alobaka yo moto okolia na motoki na yo biso mpe tomesana na hambe asenasena te biso mosala biso aine kosala mosala tozoluka mingi te ezali devoir ya leta kokreye basociété mpo bana na biso bazosisa classe basala mosala yango wana tokoti na FCC mpo tozwela bino moyen ya kodevelope nord ubangi sud ubangi mongala tswapa na équateur
mpe na kati kuna balider nyonso ya Équateur lobi toyambaki candidat président mpe na monoko moko na kombo na bino mpo sa bino toya na force te tolobi boye candidat président Shadrack Ramazani mbala oyo oza na chance mpo biso nyonso totelemi mpo totia maboko na biso na programme wana okosala yango mais yeba te tokozonga na cahier de charge mpo na boye mpe lobi andimaki yango bokotala yango lelo na batelevizio topesaki maloba epa kulutu na biso Edouard mokolo wa pombo moto alobaki lobi ngai naye kosukisa na ntango ya bakado donc naye awa mpo bofungola miso soki tolingi avenir na bana na biso oyo ebonga bolanda makambo oyo tozoyebisa bino ezali très important mpo na avenir ya mboka na biso très important mpo na avenir ya bana oyo tozobota bauniversité oyo tozotonga baoyo baotanga na Kisasa bozokanisa te soki lelo oyo biso tosalaka mosala te natangi ndeko na ngai eleki na ngai Jean Lucien Mbusa soki tozalaka na ye kuna te bandeko bana ya bandeko mosusu baza kuna balingi bafutela klase ndenge nini mais ezala Jean Lucien ezala ngai tozofutela bango klase tozopesa bango misala tozodefendre bango bisika nyonso kolinga te bandeko na bino bazanga na esika te bosalaka nyonso botindika bandeko na bino place nyonso bazodiskute likambo ya Kongo basala nyanya bosi bofungoli misu boke ba élection mbala mibale soko poni député eza mpo na nini akenda kolobela yo te na so poni député ake ovandaka na kiti ya député ti alobaka te tina yango nini nyanya biso soki toyebani ezali mpo na monoko mpo toza bana etike mwana etike soki alobi te bakola mafuku na ntongo bapimi ye ifo koloba badepute nyonso bokopesa biso mbala oyo ifo bozala sur eza bato bagei kovanda te koloba qui sont pour batombeli maboko qui sont contre akiti non ezali mpo azwa maloba adefendre bino ovote motu mpo na bozwi na ye te mpo na mbongo te meme soki azalaki enseignant na mboka boyebika alobaka botinda ye akende koloba il ne faut pas parce que ayebi koloba me aza na mbongo te bosungoli ye wana eza mabe bolandinga malamu ngai na ye awa makambo ya misato nafungola bino televizio na bino po chaque fois nayokaka match ezali il faut ozala canal plus il faut ozala canal plus makambo wana il faut esila nazali peut-être moto ya liboso ya kofungola télévision numérique na Sud Bangi peut-être lobi mosusu akoya ainsi de suite mais il faut tobanda quelque part mais toyokana malamu télévision ezali te mpo moto akenda ndofinga baninga ezali te moto akenda kobanda kofinga boninga nalingi koyoka te bokei kuna télévision kobanda kofingaka gouverneur kofinga ba ministre nalingi koyoka yango te toute autorité tozali bakristo toute autorité vient de Dieu soki oza na likambo na gouverneur senga audience kenda kutana na ye aza mokonzi azodirige bino so bandofunda kofinga ye na balabala bozosilisa pouvoir ya kimoko kokende kofinga te zela na ntango ya vote soki asalaki mosala mabe kosanctionne ye na vote me kokenda kofinga ezaleli ebe totika yango songi bana Sud Bangi bokabwana te oyo biso toza nsima te lider oto non oyo wana so aza makasi azwi aza motema malamu akoya nango na Sud Bangi mais soki azwi aza motema mabe ekokoma mpe awa te donc il faut soutenir sans kofinga soki bomoni bato bazofinga seke bazangi argument soki omoni moto azofinga seke akokoka kotema devant bino asala 5 minutes te apesa maloba bolanda o wana te wana ezali mai ya moto
mokili moto na mokili il faut vanda na ndeko il faut lia na ndeko il faut mabe pasi ya ndeko otalaka yo te ngai te okokoma ngai bayebisinga nazonga nsima mpo nakwea te yaya naye lisusu na sango moko ya monene koleka oyo bino baso bokosepela mpe nalingi kosepela na bayoka ntina Kinshasa naloba napanga nasakola toza na ndeko moko ya mongala komona ye egwaki ya ngembe soki ayoki babengaka poete sango ya malamu oyo toza nango ezali mokonzi ya mboka apesa geme na promese namoni ngonga yango naza na mokanda yango awa na maboko ministre Thomas Luaka asi akomi yango na budget asi atindi na finance akasi ti posa nsima mbongo kobima mpo baya babanda makadam na nzela na zemi yango Thomas Luaka aboya pour lancer yango et cette fois-ci pour télématé et volombo awa ti hôpital ti Athénée Zando ti hôpital et bien dans boucle de Gosalama et na bango o bayaki na bango il faut balanda ndela epai ba chef na bango ezali mpo nalingi te nayokake kozonga mposa mai eleki yo ozwi mai ya motomei nakovanda na bino awa nyanya nakovanda namoni mpe bino lisusu epui nakende kotala bilanga osali koeti fotalisa bilanga programme biso na bino ezalaki nini café pour tous ezalaki nini café pour tous kobosanaka yango te ngai mpe nake kotala to nsima na ye kopesa bino mbote na kei apo Ah, moto a drapeau. Ça le cas première pierre. Ah tiens première pierre. Regarde ça quand même. Ah tiens.
Samuel Pierre. Oui, on a déjà premier peu. Ah, mais t'as gagné. Ah, pour partir à supermarché, on est dans le retard. Démocratique du Congo. L'État en cet instant précis n'est pas au discours, mais plutôt aux actions concrètes. Nous aurions bien voulu écouter la voix de son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, mais il a tout dit au niveau de l'aéroport, tant en langue vernaculaire qu'en français. Tout ce qui nous reste, nous qui habitons la ville de Gemena et la province du Sud Ubangi, c'est simplement inviter son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, accompagné de certaines autorités, à bien vouloir venir couper le ruban symbolique, signe qu'il offre officiellement aux forces vives de la province du Sud Ubangi en particulier et de tout l'Équateur en général, pour ne pas dire la République démocratique du Congo, ce grand outil de communication et de socialisation. Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, avec votre autorisation, nous vous prions de venir couper officiellement le ruban symbolique. Bandeko passe FCC télévision eza ya bino responsable ya parti nyonso ya FCC namoni bango awa sopa moto EPRD FDC aza wapi FDC CDR nyonso MCR bino baso télévision yo eza ya bino okoleka ntango nyonso ya kopesa programme na bino ya kovante candidat na biso. Ramazani Chatari, c'est notre candidat. Nous le portons. Il faut avoir Ramazani Chatari à 100%. Et vous allez moussa na bino tous les cadres à FCC, ATD, PPRD, bino tout. Motumoko, monoko. Banda lelo bozali bana ya tata mibale mama mibale te. Tata moko, mama moko. Ce que je dis PPRD, c'est que je dis ATD. Ce que je dis FTC, c'est que je dis PPRD. MC, ainsi de suite. Bokangama, maboko. Vous savez la réunion na bino ya FCC, ne serait-ce qu'une fois par semaine. Vous savez le programme na bino ya koleka en télévision. Vous pouvez occuper espace toute la semaine. Lundi, il y a partie telle, mardi, il y a partie telle, mercredi, il y a pi, au samedi. Non, ça va, vous respectez le programme Wana parce que bino de vous à la base, vous savez ça. Vous cédez dans la provocation, puis surtout tout ça va dans beaucoup. Mutoyo, kokonet, misambo, masomba, mboko yo Soko balingi to bebisa azo senga na bino osete na provocation te. Na 2011 na subisaka provocation na répondre te. Mais mbala oyo soko ya meki ngai pe na kotia. Na kozonga lisusu singa. Compréhension et l'équipe balinga mona biso ko la bazoba. Impossible.
impossible, il faut que nous sommes prêts à tout. Oui. Parce que Mboko est en otage. Otage à mototerre, je le dis sans embâche. Radio, tous les jours, voilà. Tous les otages à mototerre. Mboko Zaba, Kokonabiso, Kokonanga Koutaza à vingtaine de kilomètres. Awa. Bozo, les grands guerriers. Sokbali Bitumba. Oui, ayebi oyo yanga azalaka awa eza ya koluka te kazalaki yo non kaka awa pembeni awa nakotaka mbi awa donc loko balini provocation bakozwa provocation nalingi te bino bokota na baprovocation ozela baya kotumola bino soki batumoli bino boréagir wana droit ya réaction. Ok? Voilà, merci beaucoup. Le plateau est là. On a une partie, il y a aussi la journal télévisée. On a ma kit, on a un peu sur la débat. On va aménager de manière à ce que dans la photo, on peut exploiter des parties avec la fond. Là, ils ont la ciment, ils ont mon c'est par cette partition de notre hymne national de vous Congolais que nous démarrons ce journal spécial parce que le tout premier invité de cette chaîne Gemena TV est une personnalité spéciale. Je dois citer la personne du vice-premier ministre, ministre des Transports et Communications, son Excellence José Makila Soumanda. Alors, Excellence, Monsieur le vice-premier ministre, vous venez de fouler les sols de vos ancêtres, la nation congolaise, de par cette partie de nos compatriotes de la province du Sud-Bangui. Je voudrais bien vous entendre. Quel est le message de paix sociale, d'apaisement politique que vous apportez à cette population? En fait, il n'y a aucun problème politique dans le Sud-Bangui. Je ne peux pas apporter un message d'apaisement parce qu'il n'y a aucun problème politique. Si certains agitateurs pensent que le Sud-Bangui leur appartient, ils sont en train de se tromper. Franchement, nous sommes tous fils de Sud, nés et grandis ici, avec des parents qui sont connus ici. Nous sommes du territoire de Guémena, des natifs de ce territoire. Donc, il n'y a aucun problème politique dans cette partie du pays. Tout simplement, je suis venu apporter la grande nouvelle, la bonne nouvelle à mes frères et sœurs que le Congo vient de connaître une très grande plateforme qui s'appelle le Front commun pour le Congo, que je leur demande d'adhérer tous à cette plateforme qui a un avenir sûr et certain. Il ne faudrait pas que le Sud-Bangui reste à la marge de qui que ce soit, de quoi que ce soit. Nous allons vers les élections et aussi leur confirmer qu'effectivement, les élections auront bien lieu le 23 décembre de cette année. Qu'on ne rêve pas, le chef de l'État a décidé et il en sera ainsi. Et nous irons aux élections. Que les gens se préparent à affronter les élections, remettre au souverain primaire le pouvoir qui lui appartient. C'est ça, c'est ce pouvoir-là, d'aller voter, d'aller consulter les urnes et de voir qui est décidé par cette population de diriger. Voilà la grande nouvelle, c'est celle-là. Alors, Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, la plupart de vos collègues acteurs politiques, ils se font beaucoup d'argent, ils investissent dans autre chose. Mais vous, vous avez pris de l'argent de votre poche sans pour autant qu'il y ait des partenaires et vous offrez ces très beaux bijoux à la population de Guémena. Quel peut être le message que vous lancez par rapport à l'appropriation des Guémena TV par ses habitants? Vous savez, cet instrument, c'est un patrimoine de tous les fils des filles de ce monde. J'aimerais vraiment que ce soit un patrimoine commun, que tout le monde passe ici, exprime ce dont il est capable de faire, de penser, d'éduquer, d'enseigner, de cultiver. On doit véhiculer le message qui amène la prospérité, qui amène le développement, hein, qui amène la conciliation. C'est tout ce que j'ai voulu faire par le peuple, parce que ce pouvoir-là m'a été donné par le peuple de Sud-Bangui. Je leur rends hommage. Et tout ce que je peux faire pour que la culture soit véhiculée au sein de notre province, c'est de leur apporter cet instrument.
à chaque fois qu'il y a des matchs internationaux, les amis sont là en train de chercher, on a besoin de carburant, il faut de l'argent pour payer le VSAT. Maintenant, ils ont ça gratuitement à la maison. Ils n'ont plus besoin d'acheter quoi que ce soit pour regarder les matchs internationaux. Mais Excellence, Banamboka Balobi, na Parlement français, na réunion ministre français, na Ecofil français. Oyesu na Gemena, le Kota Kana français. Banamboka Bengbayokao, na Monoko ya Bango. Lingala, ceux qui peuvent lingi, Mwaka. D'abord, na Lingala, parce que Gemena, j'allais faire cosmopolite. Là, awa nazoyeba lisusu ntango ngai natangaki na atene awa bamagistrat sur l'économie awa ebele mpasaki bilanga na bango omoni mosala ya leta babitation yango na conseil ya bango toujours soki bayeboye so baza bamikolo mosusu fa bala bana na biso po bakoma mpe bakolo mboka biso tokotaka bana na biso ya basi mpo babala epuis comme bayaka baza mibali kitoko bakokeboye te mpo bala bana na biso. Non, c'est pour dire que eloko ezali eloko mpona mboka ezali mpona bana baso na mboka yani mpo esangisa biso eteya biso bizaleli mosusu tozalaka nango na bokoko tokosana baoyo baza nano baya balakisa yango mpo koloba mpe na radio eza malamu na bato bamona basalelaka yango ndenge nini bakaza wili bakaza uko ezalaka nini explike yango na bango ezali eloko esangisa bato ndeko soka moto soki aza na idée na parti na ye to na regroupement na FCC alingi adebatre na regroupement mosusu baye awa na plateau bapesi parole égale soka moso alobi 10 minutes o mosusu alobi 10 minutes na respect ya code. Respect ya code makambo ofinga moningi eza te mpo eza nde politique ezali débat ya idée eza ya kofinga te politique mpe eza ya lokuta te mpo ya lokuta oyebi ennemi ya lokuta ezali ngonga Yo salaka likambo te sans que ezala na après nango. Hier ezalaki bazando ba école, lelo tomoni TV lobi ezali. Oya lobi ezali te. Mais yo ndem to booster. Oya lobi ya mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka pesa bana na promesse ya goudron, o benga ngo makadam. Thomas doit d'ici le 20 octobre azoya kolancer mosala ya babanda yango apartir ya basala aye na mokanda oyo tomandoa kasi akomi na ministre ya budget mpe ya miso nanga na moni ase ekomi ya finance bamisa mbongo aorganize baéquipe na ovd na bachinois baya babanda nzela wana tomandoaka koya sur impulsion ya mokonzi parce que mokolo yango amonaki tovandi ndenge mokonzi abengi atindi ana abenga toma abengi toma ye ndeko jean lucien pusa mpe azalaki mokonzi apesi toma instruction deba biso nyonso wana tosisai conseil emena na sina apesaka promese kenda ndenge moko asalaki ye mokonzi na nzela ya zongo gemena akula ndenge moko mpe alobi ifo nzela oyo asala yango avant décembre donc mosusu parce que Son Excellence, le vice-premier ministre José Makila Soumanda, l'homme du peuple, Elombe Mobali. Elombe Mobali, Excellence Makila Soumanda, Mobali, Elombe Mobali, Excellence Makila Soumanda, Mobali, Ekela Moyanzambe, José Makila Mobali, Azali Elombe, José Makila Soumanda, Elombe Mobali, Excellence Makila Soumanda, Mobali. Soki Nzambe aponi moto nani akoki koboya, soki Nzambe aponi nani akoki ndeko kokisa ye. Elombe Mobali, Excellence Makila Soumanda, Mobali. José Makila Soumanda, mwana ya mama Ariete Ngenza. Elombe Mobali, José Makila Soumanda. Elombe Mobali, Excellence Makila Soumanda, Mobali. Son Excellence, le vice-premier ministre, ministre des Transports et Voies de Communication, ya José Ngwaka Soumanda. Groupe folklorique Ngombelo Nimisa International. Aïe, l'excellence José Makila
makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima obanda Gonzale la mboka deja ya ovete la mozala malamu osimba travaux publics sumanda yo nde mobali papa yo mwana mboka mobundeli ya Kongo ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima les députés les miezeli na 2006 yo les gouverneurs équateur yo papa osalaka malamu papa lelo etomboli yo na mboka yo mobundi ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima José makila sumanda l'homme du peuple yo moto ya mosala ya mayele yo sumanda yo za mobali yo Kongo bandimaka yo malamu na mosala ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima tango bakabolaki mboka babakisi ba province sidi ubangi obimaki gouverneur papa misala osalaki emonanaki na miso yango tobengi yo mobali pe mobundi ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima yaya José ngwakoza mobali yo mwana ya mama arietengeza na mobali yo misala emonana na miso yo tembete ozali solo mobali ozobunda ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima mokonzi toujours pembeni ya bato esumanda yo mosala kobatela bazali yo papa tolingi yo mingi yo sumanda yo mwana mboka okolonga ayolele excellence José makila sumanda sumanda yo mwana mboka sango na yo bayoka kakoyoka lelo yo bamona yo na miso po bandima José makila sumanda ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo ozale wana nde nkoi José makila papa ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo José makila sumanda ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo moto alinga mosala ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo moto atonda bondeko ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo sumanda atonda bolingo ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo les députés les miezeli ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo sumanda sumanda ozale obe biso bana ya mboka tolingaka yo sumanda sumanda ozale obe biso bana ya mboka tolingaka
ezeli ozali lobe bisobana ya mboka tolingaka yo Mama o maleba o Mama o maleba José Makila maleba o Mama o maleba Koi mobali maleba o Mama o maleba Sumanda maleba o Mama o maleba José Makila maleba o Mama o maleba Wana Sidou Bangui maleba o Mama o maleba E kopi molo José Makila Wana den koi José Makila Papa ezale sili Sidou Bangui elombe mobali koi mobali yeyo Sumanda ya José Ngwaka okoka oza mobali